Sur la 3W Radio Télévision Lissoni. Et salut à bien toujours DSV Diana sur le foot de vos pertales. Mon panzi sang. Le lot de mes libino thème Oyo, Bobo Messeno Oyo et Singeli Bolandango, Naboke Bignostro. Le lot de parler dans le thème Oyo, le lengue Nabiso ba Congolais. Le lengue Nabiso ba Congolais et Zalini. Yonde kozali kolanda miyeba lolenge na yo ndenge ovivaka ozali ndenge nini. Alors thème oto ye nango lolenge na biso ba Congolais esengeli toyeba précisément to parler na thème oyo pona évêque Mukuna. To parler na thème oyo pona évêque Mukuna pona nini to parler na évêque Mukuna pambate balobaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Yango esengeli toyeba soki la charité bien ordonnée commence par soi-même, soki ezali bongo ou bien ezali bongo te. Et puis tokomeka ko parler soki loboko ya gauche pesi droite esengeli eyeba ou bien eyeba te. Donc bandeko na batemi mibale autre ko parler la charité bien ordonnée commence toujours par soi-même na loboko oyo epesi gauche droite eyeba te. Pour la ligne, je vais vous dire que les gens qui ont été mis en Congo, Brazzaville, explosion, on est les gens qui ont été Koufi, Bana, ba Mama, ba Papa, Mpe, ba Koko. Bana, ils ont été Koufi, ba Papa, ba Koufi, Bana, ba Tikale. Alors, bandeko tomoni évêque Mukuna, oyebino nyoso oyebino sala nzambe ye akangisi ebele ya basaki ebele ya badon akei kotika esika explosion esalamaki pe na filmage monene esika oyo bato baye ba cameraman ba journaliste baye partout pona ko filmer ko sala reportage ndenge aye ko kababiloko epayi il y a bande qu'on a vu sur Congo Brazzaville. Alors bande qu'on a besoin qu'on a vu sur Ezali Mabe, to Ezali Malam. Bino mon gros boy va couper sa réponse. Total y bande qu'on a vu sur ba combattant na katina Kinshasa, ba maman, ba papa, pe ba la miké. Tango ba kolinga kosa la marche pour na ko revendiquer droit na bango, oyo. Bayibi belection na bango pona ko revendiquer droit na bango pays ezali occupé pona ba mama ba revendiquer ba droit na bango baza ko violer bango mais bokomona batir bakoboma batu ndenge bango balingi mais bandeko est-ce que botikala komona évêque Mukuna alekani po apesa badon na batu oyo bazoki na ba hôpital congolaise est-ce que évêque Mukuna akolekana epai ya Cédric oyo amitumbaki moto po bayibi ba élection po pays na biso eza occupé est-ce que évêque Mukuna akendaki na badon akendaki na bakisi po ba prendre soin ya mwana na biso to leki na biso Cédric bino moko bo pesa réponse. Alors, quand les cototels va combattre un IDPS, c'est bien à Congo au bazar pour couper du jour et nuit. Tout seul, comme un pasteur congolais, mon côté accueilli, copé ça, babilo, connu surtout en a pour na colo baké non, naé copé ça donne en gai, na bakisi, pas maté, bas congolais au bazar pour bunda, bazar pour revendiquer bas droit na bango, ezali normal bas revendiquer bas droit na bango, bas petit moment massacre, mais sous bas bomi bango. Ngai na ke kopesa badon pona kolakisa ke na batuke nazali na bolingo mais tomona évêque Mukuna ata mokolo moko te ko pesa badon na kati na batu wana. Alors peuple congolais na minute oyo tofu mola miso toyeba oyo évêque Mukuna alingi kosala est-ce que évêque Mukuna ake kopesa badon wana pona intérêt moko quelconque
bino moko bo raisonner biso moko ba congolais to raisonner na oyo évêque mukuna akeko sala bande ko le même évêque mukuna alekana ki na radio li solo oyo ngai na bengaki évêque mukuna na téléphone aebi singai ke ndeko na ngai awa balingi ko bomanga na kati na Congo mpamba te batu ko bazali ko luka mutu na ngai. Mais le même évêque Mukuna aye na kati na mikili na poto akimi mpamba te balingi po ba bomaye na kati na batu o bazali ko sala gouvernement wana. Le même évêque Mukuna akeina na Sud Afrique bino moko boyebi événement o ba botoleki ba passeport bakangaki na ba combattant Afrique du Sud. Mais évêque Mukuna alobaki nini ete ata ba botoli ba passeport akozonga na Congo po Congo ezali mboka na ye. Mais bande ko bomeka ko ko tala makambu ya évêque Mukuna est-ce que akimaki po balingi ko bomaye na kati na Congo soki akimaki na Congo balingi ko bomaye eloko nini ezongisi lisusu na kati na Congo batiki ko bomaye ou bien comment bande ko peuple congolais combattant combattante nyonso to fongola miso pamba te to sali lisusu bana mikete moto ko balingi ko bomaye na Congo aye koto na kati na kolela akimi partout mais azongi lisusu na kati na Congo ye wana esika oyo azali kolobazana azali na 103 église oyo lelo ye azali kokamba pe mbongo ezali esika oyo bozali komona azali kotambola partout na kati na Congo mpe kosala misala na ye na kati na kimia. Motuna na kotuna na bandeko nyonso balandi ya A3FW Radio Télévision de Solo. Est-ce que évêque Mukuna ezalaki vraiment normal que balingai kobomaye na kati na Kinshasa yango akimaki na poto? Bomi pesa réponse bino na bino. Évêque Mukuna balingaki kobomaye na kati na Congo yango akimaki na Afrique du Sud? Bo pesa réponse bino na bino. Alors ce qui va venir pour Bomaye na kati na Congo azongi lisusu na Congo na kotuna bino balandi nyonso tu ya télévision ya radio lisolo mosala nini évêque Mukuna alingi kosala na kati na diaspora? Soki boyebi mosala oyo évêque Mukuna alingi kosala na kati na diaspora bino moko bokoyeba kopesa réponse yango to desidaki na kati na poto tolobaki ete ba pasteur jamais bakoki koya na mikili na poto koya koteya oyo bazali na kati na Kinshasa. Jamais bakoki koya na poto koya koteya bateya na kati na Kinshasa mpamba te milimo ezali ebele na kati na Mbandaka na Bolobo na Kisangani na Kivu na Goma oyo kutu bazali na posa ya mateya nanu bazwi yango te. Mais esika oyo biso tofandi na mboka oyo ba bible ezali nango ebele beglize ezali ebele tozwaka mateya tolingi bango te mpo toyebaki ete bazali kosalela kosala misala ya nzambe mais na kati na bango bonzambe ezali vraiment te. Alors soki bonzambe ezali kati na bango bango moko na nzambe mpe bakoyeba oyo nyonso bazali kosala. Ya solo bandeko esika oyo tolobi ke congolais azali motu moko azali vantar lelo nandimi te ke papa oyo na ndako na ye atiki bana na ye nzala me ake kokaba mbongo na bar. Papa oyo atiki bana na ye na kati na maladi ye azwi mbongo ake kopesa bana baninga mpo ete batanga kelasi ou bien ete bazwa basoin mediko. Tata oyo atiki libota na ye na kati na pasi ye akei na kati na Congo Brazzaville kopesa kuna. Bandeko na nga bakongolais bakongolaise balisolwa balisoloise bakombatant bakombatante na kati na hôpital mama yemo na kati na Kinshasa to na ba clinique soki okei okokuta pasi pe mawa kisi ezali te eza na bato ebele ata miliki ya pamba ata loso ya pamba
ata eloko ya pamba ya kolia ezalite. Mais to tikala komona avec mon konate asala ba don ya bongo na kati na hôpital ke ba pesa biloko ya kolia. Mais akokende ko pesa epai ya bande kona biso mususu ya Congo Brazzaville. Eloko nini etindiye akende ko sala yango lolenge wana. Eloko etindiye bandeko bino moko boyeba eloko nini oyo etindi avec mukuna asala biloko wana. Est-ce que zali orgueil vantard nyo surtout do sangisi na kati eloko moko ou bien lokumu na ye avec mukuna ekende liboso. Peuple congolais to fumola miso ta oyo ba pasteur bazalaki kokosa biso aussi eleki me fumola miso na kati na Congo bato bazali ko souffrir soki to mona ke zala ta ba combattant ko bazali ko revendiquer ba droit na bango et que évêque Mukuna alandaki bango na hôpital apesa ki bango biloko ya kolia wana ilingai ko sala marao. Mais évêque Mukuna atikali ko sala yango te intention nini etindiye akene ko pesa biloko wana na kati ya Congo Brazzaville. Ezali makanisi na ye ou bien ezali mbongo ya gouvernement. Soki ezali mbongo ya gouvernement te motuna, mais pourquoi évêque Mukuna asali yango te na ba blessé oyo bazali ko revendiquer ba droit na bango na pouvoir occupation atika liko yata mokolo moko te na basaki ya baloso kolanda bango na hôpital to ko financer na IDPS président élu démocratique monsieur le président Étienne Tshisekedi wa Mulumba ezana ba membre ya IDPS pele oyo bazoki. Est-ce que bomoni yake na hôpital ake kofuta ba mbongo bien a prendre ba soin na bango mais akeina ko traiter oyo mosika bande ko o bozali kolanda biso boyeba intention nini oyo azali na yango mpamba te ayaki na diaspora na masolo balingi baboma ye mboka oyo balingi baboma ye azongi lisusu na kati na Congo esika balingi baboma ye ye wana azali. Est-ce que évêque Mukuna balingaki koboma ye ou bien balingaki koboma ye te ayaki kosala comédie na kati na diaspora ou bien ayek ko sala comédité et tension ya évêque Mukuna ezalaki nini na bana ya diaspora a détruire biso a diviser biso po ya zoma na RDC malamu ou bien ezalaki nini yango tozali koloba esika oyo monsieur na nzambe évêque Mukuna tant de chege na kati na mboka ya Congo borfelin bazali mingi na kati na Congo ba veuve bazali ebele ba handicapé bazali ebele ba sourd miwe bazali ebele na kati na Congo. Mais boko prendre soin na bango te ata to lobi ete ozali na monopole ya kosilisa makambo nyonso tout te mais kozwa a peu près soin na bango boni ba handicapé pele oyo bazali konguluma na mabolongo ata liba ya kotambola ezali te. Est-ce que ba pasteur congolais bo pensa déjà na bandeko na biso ba handicapé oyo bazali rejeté dans la famille? Est-ce que ba pasteur congolais bo pensa aussi à nos frères pygmé oyo bazali na fin fond kuna na kati na forêt? Vous pensez déjà à bango, comme mes rabango biloko, comme mes rabango bakaye, ko linga pe bazala instruit éduqué, to ko tsa bango na kati na société. Est-ce que na ba église na bino bozana combien de pygmé oyo bino bozala na bango pe aide nini bino bo soutenir na ba pygmé? Ou bien évangile ezako se limiter entre bino?
mosali na nzambe nyonso tu oyo kolanda message oyo soki maloba oyo na lobi ezali mabe bolimbisa mais soki ezali obele na nzela biso nyonso tu tomemana mpo tokumba mboka ya Congo mpamba te tolobi mboka ya Congo ezali ya biso nyonso tu mais lolenge ezali kotambola bato bazali na hauteur ya kodétruire mboka ya Congo ezali kaka bandeko na biso bapasteur bandeko na biso bapasteur bamemi évangile na kati ya Congo évangile ya kosepelisa monoko na bango ya kotondisa mabumu na bango ya kotambola na mituka mpamba te komarshe likolo ya bato oyo bapesi bango ke bazala ba berger alors mosali na nzambe ozali kolanda biso na pokoma lelo yo ozali berger ndenge bino bolobaka ke mosali na nzambe moungu na nzambe eske boyebaka phrase oyo bino boaplikaka na minoko na bino bolobaka moungu moungu azali nani moungu azali moto oyo lelo soki ngai papa na nga azali na mbongo azwi mwana mosala oyo tobengi boy boy wana akosala nyonso tu oyo papa na ngai akotinda ye kende sokola bilamba ya bana kende repase bilamba ya bana kende mema bana wana lesa bana wana sokola bango latisa bango bana wana balela te matisa bango diemba sekisa bango okozala yo moumbu okotosa oyo papa asengi na yo pamba te papa na ngai nde moto azali mokonzi na yo mpe ye moto azali kofuta yo mbongo mais lelo ekoma baumbu bakoma bakonzi ya bana ya patron nayebi te bandeko na nga bapasteur soki ngai mutu nazali na kati na libungi moumbu okomi mokonzi ya mwana mvwama esalama na kati na mokili oyo ngai papa na nga aza na mbongo azwi mwana mosala mwana mosala ngai na banda lisusu kofukamela mwana mosala mwana mosala banda kokonza ngai ole mwana mosala sala mpona ngai ata bino moko bapasteur oyo bozali kolanda biso na masolo na biso lolenge oyo biso bakongole tozali kotambola un berger tozwa na exemple moko berger mobokoli mpate mobokoli mpate asalaka nyonso tu mpo mpate wana emelama ya malamu mobokoli berger mpate esengaka ke mpate wana alia matiti ya malamu mpamba te libumu na ye etonda akobimisa miliki mpe mobokoli mpate alalisaka mpate na ye esika ya malamu mpamba te mpate wana akufa te mpe akontrolaka mpate wana ntango nyonso tu sante na ye ezala malamu pamba te soki koloba mpate ya ye akotuna yo ozalaki na kombe de mpate yo koloba nazalaki na bango 100 bakomi 150 mais lelo ekomi mobokoli mpate mpate ekoma kolesa ye moko mobokoli mpate ekoma kosala bilanga mpona moumbu mpate ekomi kosala nyonso tu nayebi te bozali baumbu na nzambe ou bien bozali biso bampate tokomi baumbu na bino mpo na komanipule biso na lolenge nyonso merci na bandeko na ngai oyo bolandaki nga na mpokoma lelo emission na biso tokomi na suka tokomi na suka ya masolo na biso oyo bolandaki biso na mpokoma lelo na likambo oyo esengelaki tobeta mwa sete moke na makambo oyo esengelaki tobeta mwa sete moke na makambo oyo na Congo bato bazali kokufa bamarshe ezali kosalama tomona bapasteur bapesa badon te mais lelo tomoni na Congo Brazzaville la charité bien ordonnée commence par soi-même est ce que okoki kopesa ngo na intention nini soki okoki kopesa ngo na intention ke
pour oyeban. Sauf que pour ça on est tension et que et ça dit bon rabila mais ba commander parce que beaucoup fana Congo yo salut en beauté nzambe apambola yo avec mukuna. Et ça que bino DSV Diana sur le foot de vous pertale radio du solo et sika otobetaka masolo na bisu ya sainteté. Merci, bye bye.